Kasongo alobi batile kinga na chikapa nenda kimi ende na kepo na problème malade alobi Keita mona kozonga na kokendanga na chikapa parce que nga naza apolitique na makambo na binote na kokendanga chikapa naza na kotona ende pona makambo malade bazo panzanga sango mabe bakeba tango na kozonga na kokomela bango kuna wana ne papa Kasongo Fayulu azo prévoir marche ya le 29 le samedi pour nani kaka basa la marche au babo ya élection ou bien balobake fichier ça la auditionné audité par Bapaya ceux qui ont audité par Bapaya alors eza mabe élection et ça la maté et sengeli ba élection eza la transparent et ça la juste crédible alors élection pour la bango crédible il faut fichier électoral et ça la audité kaka pa mindele pour comme crédible on a Mbote belé na babino nyonso bozwili bako ya kokota na kati ya émission Mkolelelo ozo pesa manenzela ya ndeko na bino mwana manyanga José Matovango communicateur UDPS lelo ezande mukula kobeta masolo ya mboka to benga ba actualité kati na chaîne na bino bolingaka mingi tindika télévision awandiza makamba ko tindika ba communication ende toza pinzala bokebi mingi même makambo to ko vandela mingi ezaka ande makambo ya Sheribe okende liwana ye nani mutaboma pe to komi wapi na ba enquête de yango to ko lobela mpe to okende ko frôler sur makambo ya gouverneur Jacques Kabula oya okatanga ona la Lubumbashi ba selaki ko bengisa ye pe ko auditionner ye awana cour de cassation to beta masolo ma francophonie to beta kuna tokolobela mpe makambo ya Russie Afrique ba communication tokobeta nde yangwana mpe tokobeta mpe makambo ya Fortuna Bisele na sextap na ye oyo esili kobima makambo nini bimi na kati ya simango tokoyoka manini Golden Poi asili kozongela ngwende na ye kiti na ya président ya Assemblée provinciale de Kinshasa ekoleka nini yena Ngobila ok Kasongo oyo azalaki kokamba ville ya Kinshasa na la police azana mboka ende pona makamba malade tokiba kobeta pe masolo na ye parce que sango ebele yokanaki na tina na yo akimi mais alobi nini nde tokobeta masolo Herman Cohen en tout cas avant d'ikibate alobi en tout cas makambo oyo penza na Congo bandana yoki bandana moninga moko ba militaire kosala ba démonstration en tout cas Herman Cohen a changé vie donc makambo belé ba communication to kobeta lelo pour la ba kongomani ba yeba qu'est-ce qui se passe vraiment merci beaucoup encore na ko senga bino vraiment botia ba j'aime kati na émission na bino bo aimer émission bo yeba ko kabola pe bande ko mususu o baza pe na bino ba yeba pe makambo ni o ezole ka ba actualité nini ezole kana kati ya mboka République démocratique du Congo ceux qui ont s'abonné na sengio vraiment au s'abonner na pesi mbote nanga epa ya bandeko nyonso ya Université Libre de Luozi ULL ici kapé mwana manyanga aleka na pesi bino mbote pe ba kambinyo sa université vraiment je suis reconnaissant à vous pour musala bosala et ceux qui le penga nazali boye c'est grâce à vous aussi qui m'avez encadré félicitations vraiment musala kitoko pe bino nyonso ba ate bozabuna Luozi mbote belé na yokaki bak na bino eza penza na bon état te sengeli na loba yango lelo pe na zolo papa mokonza yoka ka chaîne oyo bak ya Luozi bak tu baza ebele bako katsa kame bak eza muke mituka musuzo ko sala ba tour donc bazo ko kate bak eza mauvais état et sengeli bazo bak ya sika mais bazo bate dans la kopesa bango yango c'est pour cette raison ba beti mbelanga bande ko Luozi pona ko katsa Luozi comme problème na bak o bazala tokoti malamu na sujet makambo na biso mokolo lelo Sheribe okende liwana ye nani mutaboma ye pe banquette ekomi na niveau nini tobike mwa mikolo mbidinga penza zaki makasi poto to mkobwaka na mabanga na kati ya télévision donc ba télévision ekomaki nango vraiment esika ya ko soigner guerre médiatique ezali makasi entre cas ya Katumbi na cas ya pouvoir biso tozali
ezalaki mpenza matata mingi ndeko bandeko nyonso ya ensemble babandaki liboso koyeba na koincrimine mokonzi ya mboka le gouvernement cour constitutionnelle demiap ke bango bazali na kati ya masolo ya kobomama ya Cheribe Okende pe mokonzi ya mboka amonaki ke nga naza pour rien qui est-ce que je peux profiter en quoi est-ce que mokolonini oyo Cheribe Okende katikala koloba eloko moko mabe to afinga ngai na télévision mpona kende akende kosala likambo ya ndenge wana vraiment ça ne profite pas. En quoi Cheribe Okende était une menace pour moi, le président de la République. Natikala koyoka ate kofinga ngai, natikala koyoka ate koloba mabe ya ngai na kati ya télévision, ba o kutu basala ba coup d'état ba orchestra, ba coup d'état basala makama minene contre nga ba finga la télévision. Mais basala bango vie ebele ba escadé la basala ba projet basala boloko ebele ba François Beya musu basala ba projet ya mabe contre ngai contre mboka basala boloko na boma bango te kaka ye mutu asala le côté. Donc ça c'était seulement des aventures et ça qui n'a ngambo ya bato musu pona ko incriminer chef de l'État parce que bango balingete ye alata ber alata soni pona lukumu wekende pa na bango pona ba bénéfice na bango. Mais vraiment Dieu merci qu'il y a aussi des analystes ba ebi ko raisonner malgré le gouvernement mais Nicolas Kazadi lobaki ke liwa ya Cheribe Okende talaka ndenge liwa ya Laurent Désiré Kabila izalaki e utaki na Mobutu te na ba DSP na yete e utaki na Nkondo te sécurité mutazaki na opposition mais utaki kana ba oyo wana oyo bazalaka ne bavanda kane batambulaki na ye basalaki ne ba cop moko bisika ba uta donc kaka boepe mpona Cheribe Okende kaka oba orchestra yango liwa na ye kaka oyo baliaka ne bavanda na balia na ye balala na ye bangwana ne ba orchestra biloko na ye wana. Parce qu'il y a des secrets et des secrets qu'il faut vous dire na katia liwawana donc ceux qui le ensemble à kofia tout la monoko azoe baté mikolo makambo zongela ye ne ba komisuko ko loba non botika même condamner la justice condamner rapport à PGR procureur général près de la cour de cassation tant ko peut sa rapport de la conférence de presse ba komi ko condamner yango. Or nous savons que papa Oyo Cheribe Okende qui ministre à transport il a utilisé une société pour na kosala ka passeport na kosala ka permis de conduire et zalaki ya nani balingaki kolobate papa Mukonzi papa président Fachi Beton alobaki ki en tout cas makamba ba passeport et comme vraiment casse-tête et sengele zongela basala kango na banque centrale na biso kuna nde na hôtel de monnaie ndeko zongela kosala biloko wana mais ye atekala kosala ngote parce qu'il avait des engagements wa salaka et c'est mbongo plus de 25 millions de dollars pour payer mais payer exige a démissionné tant au sengeli ba démissionner bandiko ensemble pour na kotambola sous longo na union sacrée yaki ke a réclamé mbongo na ye yo ba atoko pesa yo nde tango ke mbongo epesa makate akomaki na posa azonga na ye bisika utia bamoni ke soki azongi ekosala kokoso secret okoyebana nde aluki moyen bakutana le 15 juillet yango nde 2023 balingaki bamona na mokonzi mboka mais avant date yango il y avait déjà quelqu'un dans la présidence la carte de présidence oyo baboyelaki ye kokutana na mokonzi mboka alukaki banzela ya impasser basali rendez-vous na mokonzi mboka mpona bakutana le 15 mais komaki nani wana te kaka il paraîtrait que na kati ya présidence nde baselaki koinforme Kaya Katumbi nde balukaki bayebana koelimine mais pasi kaka ke fallait etikala kaka ndenge wana bango bakei kobwakela mbeba na kati ya cour constitutionnelle en tout cas esali mpenza mawa trop de gens qui ont orchestré leur affaire bango moko mais balingi basalir cour constitutionnelle basalir bajuge bamagistrat basalir président basalir demiape na biso wazosala mosala mpona kotia mboka na kimia mpe kodéactive ba o nyonso bakozo kosala projet mabe contre mboka wana nde tosepelaki nango te nde tokotaki na bamedia biso nyonso mpona koyeba na kobimisa kokundola vérité kati na sia mabele mpe kotia yango a découvert nde yango wana famille na bango badepozaki ndenge tolobaki na émission elekaki famille na bango badepozaki plainte contre inconnu na tina na assassinat mpe enlèvement babengisaki lisusu mwasi na ye kaka na parquet de grande instance mwasi ya Cheribe Okende mpona baconfirmer confirmer est-ce réellement Laurent Onyemba nenga yaki ko déposer plainte aza penza oyo uti para bino to mutu yebili mutu ensemble est-ce que wana ezalaki boyokani ya bino na famille ou bien ezalaki ya bango moko na kati ensemble kuna oh oui ndenge ya source moko elobi ke andimaki ke ezalaki réellement ya famille
mais makambo na ye alobaki non, en tout cas il n'était pas vraiment associé à la gestion ya makambo ya la prière oyo bakendeki na Notre-Dame kuna na Lingwala oyo cardinal Mbogo asalisaki nde ezalaki regret na bango ya liboso regret na bango mibale ndenge banquêteur libanda bazoya kaka te mais banda mokolo ya lobi ndenge toza banda mokolo ya lobi nde banquêteur bakitaki déjà sur terrain mpona bakota mpona makambo yango likambo mosusu eza nde avocat ya chauffeur na avocat ya garde oyo abandi kokengela nani papa oyo Sheribe Okende avocat ya garde kombo na ye Nico Kabunda Tambi garde ya chauffeur kombo na ye Papi Ngaka bango baza ko se plaindre que en tout cas na baloi eza bongo te mutu nyonso aza na droit ntango likambo kweli ye a se présenter moko koloba to azwa mutu mosusu alobela ye mais bango bazoboya kokolisa ye en contact na ba victime o baza na kati ya boloko baboyi kopesa bango makoki wana bakutanaka na bato bazo défendre nde bake ko se plaindre na kati ya ba media. Alors ezala kutu professeur moko Kabisa, professeur Kabisa, ye en tout cas a désapprouvé procédure où il y a procureur général près à Cour de cassation tango a salaki conférence de presse alobaki que ya solo Sheribe Okende akufaki na lisasi mais lisasi wana utaki na munduki o kaka bakutaki na kati ya jeep na ye pe munduki wana ezalaki nde ya garde alors nde bakalkile bele salami alors ce qui munduki wana ya garde alors c'est la garde ye moko muta tiré garde ye moko muta tiré patron na ye ou bien ezaki na bato mususu ba utilizaki munduki wana pona ko boma ye donc ba recherche bando continuer ba enquête bando continuer kaka bango balobaki d'après procureur général wana alobaki que mama lobebele azoloba yango le komema biso pona kosukisa dossier oyo donc ils avaient déjà beaucoup bayokaki na nzela na ye. Mais et ça n'a papa Élysée ou en Afrique du Sud, un pasteur Élysée qui a révélé beaucoup de choses. Natina Liwa ya papa que c'est une complicité il y a Rwandais avec le Katoum parce que Rwanda bazo linga ba déstabiliser le Congo d'une manière ou d'une autre et utilisant bateau bazana katia Congo bazana obédience na bango bazo ka ba dictat na bango. C'est pour cette raison na Liwa wana d'après le pasteur Élysée ou avant de l'Afrique du Sud que l'on est orchestré et pas ya Kagame et effectué nanzela ya Bakatumbi parce que ça la kinde makambo na bango sont en association même dans la société wana c'était associé avec un Rwandais. C'est pourquoi il y a un projet pour pas boma prisonnier moko pour pas causer la sous président Félix que yewana ndi abomi sous prisonnier pour pas exacerber ba tension ba match ba tension ya bana mboka et même makemboka écoute na chaos na ba trouble et ça la bango que ba lo ba que président Félix a ko kasute alitoke na transition boni makambo na bamba bongisa alors et comme gouvernement a komi ko bangela gouvernement a komi ko banga eloko nini que soki batiki bango ba kende kuna ba comme ma poison ba comme meloko moko ba ke ko sala pe dégâts moko bo kuna alors ba ko bando bois comme ber et pas ya gouvernement. C'est pourquoi en tout cas baboy ko kota mutu kuna ata moi si moko baboy ko kota kuna parce que il y a un projet que ba boma bango pour éliminer ba trace wana. C'est pourquoi ko boya na bango papa professeur Oyo Kabisa ye azoboya maloba ya procureur ndenga détaillaki que isa boye d'après ba enquête pré judiciaire oyo salamaki pona ye que esengela kite azoloba nini que le professeur Kabisa désapprouve la démarche du procureur général près de la Cour de cassation Firmin Mvonda dans sa conférence de presse mettant sur la place publique les démarches préjuridictionnelles censé rester secret. Donc il y a zolobake makambo o ya kende ko lobaka o lisasi e bomaki utaki na munduki wana eza ya nani garde na ye wana eza ba secret ya ko bomba esengele kite abimisa yango lokola abimisa yango donc eza lokola violation moko boye lokola eza mutu moko déontologie ezangi d'après professeur oyo mutasala criminologie ndenga zo expliquer non ne ba explication na ye apesi pona makambo oyo zoleka mais di moto yebi ke c'est
leur camp. Ils ont voulu moutazoli abanaye pour la boîte qui la mbeba et pas il y a gouvernement sur place pour na ebi ma kao ba manifestation parce que déjà quand nani oyo fayu prévoir marche il y a le 29 le samedi pour nani ni ka la marche au babo il y a élection ou bien balobake fichier ça auditionné audité par Bapaya ceux qui ont audité par Bapaya alors eza mabe élection et ça la maté et sengel ba élection eza la transparent et ça la penza juste crédible alors élection pour la bango crédible il faut fichier électoral et ça la audité quelque part ba mindele pour être crédible on a bazo bomba mako bomba ma ce qu'ils avaient visé ba sala qui réunion pour la Bruxelles ba opposant ba occidentaux ba ça qui réunion une semaine pour la koluka ba nani ba ko gouverner na kata transition au bazo bongisa oui que ça la 1+2 que président Félix Tshisekedi a cause la dépouiller il y a pouvoir naye vice-président Katumbi vice-président Mususu Mukwege ne bango premier ministre ne Fayulu après ministre de défense ne Batie Shadari ministre des affaires étrangères Raymond Chibanda ministre enani kuna na parlement bako buka parlement après bako pona siko bato bako sengel bako na parlement 25% da uta na société civile 25% na opposition 25% na pouvoir 25% na ba chef coutumier mutako tala Assemblée nationale wana ezande cardinal Mbongo ne yango ba catholique bazo wela kaka kozala na ngambo na bango parce que bango nyonso ba promettre bango ba bisika balielaka yango mutu nyonso akomi kaka ko boak ces élections tokende ka na ngambo wana mais na kata 5 mois kaka oetikali tokende ba élection quel est le rôle de la transition donc balingi kaka pour mutu nyonso alia il faut mutu nyonso se retrouver non ce n'est pas de cette manière que donc otambola na kata mboka oekota na kata démocratie tu as 1+4 et tango toke siko na élection toke na nzela élection na 2006 Etienne Tshisekedi alingaki na kokela ba élection te asala problème te lokola failu ngana kokelanga te na ko présenter candidature te mais ozolobela makambo élection comment ozomema bato na marche pour na makambo élection comment toi qui as déclaré que tu ne veux pas les élections parce que ozomema kobimisa candidat moko boy comme Etienne Tshisekedi l'avait raisonné. Mais qu'est-ce qui te pousse à aller faire marcher les gens pour la comme mamboka na kao? On a ce que la police va faire des ordres, la police va faire boye pour la bokanga yango ndenge bobengi saka déjà ce pays bien avant la marche pour boyebi ke biloko wana bolingo se victimiser afin que mbeba ekoela mokonza mboka. Mais vous avez échoué la marche il y a le 20 mai, je crois le 20 mai. Ce qui est le 25 mai, marche les alki, bo échoua na bino, il y a seni wana bosala be bo échoua mutakufati. Donc, ce que l'opposition veut, c'est le chaos de la RDC pour la Bango Bakena transition pour Laki Bango, Yokoma vice-président, et ils ne veulent plus les élections. Mais dans 5 mois, mon Konzamboka, gouvernement, a sali déjà nous c'est singeli pour la Mboka qui n'a qu'à élection, albino, bonjour, ngabo, baby, sanabino, en tout cas, il faut s'imbatter. Yangwana, tozo kende, Jacques Kiabula, gouverneur ya Okatanga, ba bengisa ki awa pour na kozala auditionner na parquet de parquet ya grande instance de Kinshasa pour na makambo ya ministre ya intérieur na ye ba mituka trua ebunga ka etonda kina ba cuivre mituka ebunga ki ba soda ba zwa ki mituka wana ba kiko kotisa ngona kati ya ministère ya intérieur après ba zuyango ba leki nango na ba phare de ces 22e région militaire ne ba mona siko mituka wana eloko so na kati ezate alors batu oyo ezalaki ya ba société wana ya société ya Funguru metenke Funguru me mining ezalaki ya bango mais mutu a porté bango plainte ezande nani mutu a porté bango plainte ezande bango te mutu a porté bango plainte ezande batu mususu batu ba porté plainte mais logistique limited mais mage logistique limited bangone batu ba pesi plainte wana pona mituka wana mutu oyo akimba na ye tango asili kosala kambona kimi na ye batindile mandat d'arrêt batindile nde sikoyo alobiki nonga nazala na congé nana pesa congé au gouverneur nde yango bali ko bengisa gouverneur batuna ye comment mutu azala mbeba comment mutu bazala na justice yo pesa congé ezalaki likambo ye moko asalaki te donc Jacques Kiabula ne pour rien mutu yango mpe azongaki na ye mais ntango azongi vraiment baye koyamba ye na bafare dese e azalaki escorté na fare dese nayebi te siko justice est ce que akoyeba kokende kozwa ye moko to akosala nini wana tozotalela
Tozo Zimele, mais dis-moi pour la makambo ya Jacques Aboula ndenge ba bengisa ki peut-être le koko yo kango na soupçon. O ba bengisa ki gouvernement ba ndeko auditionner eza pour la makambo ya mon côté ministre la provincial na ya intérieur mtakimaki ake lo bakeno naza na vacances oyo gouverneur moko apesa kinga nzoka ya mbote akende batikala ko yiba 3 camions pleins de cuivre. Netango kota ke pa na ye aleke na la eke na armée 22e région militaire kunande ba remarka kike ba vida ki aviona contenance ezala ki susute ezala ki pona bandeko ya tenke funguru me mining ba zo ba chauffeur wana pona ko éliminer ba trace ba escorta ki bango tina kasumalesa de biloko wana nde yango eleka ki soko yoka ki makambo wana je ya francophonie e kotambola malamu 60 personnes Canada atindi o alingaki aboya yango mais en tout cas bandimi ke misala président Félix Tshisekedi asalisi infrastructure OK leba ekozonga na décision batinda batuna bango mais mama wana o rwandeza kambaka nani ya francophonie ya koyate baboyi ko pesa invitation président Félix ana kanda na ye parce que ya alingaki kuto kozwa makambo ngo atinda na Rwanda o biso zoko kakosala kotonga banda kote de cette raison ya koyate numéro 2 na yende akoya numéro 2 na ye ne wana akoya akaza canadien moko boye ye wana ndi akoya sino ye moko moyen aye ezate. Donc le numéro 1 de cette organisation n'a pas reçu l'invitation d'y participer. C'est son numéro 2, ancienne maire de Québec, Caroline Saint-Hilaire. Soko ke peut-être lelo na stade 20 mai na ba martyr et la type pelouze sika au monde vraiment que mboka ça ba compétition il fallait ça la ka ebele mboka ko développer facilement pe ba compétition il même ka ba devise na mboka donc c'est très important dollar et mati mais tant ba dollar ko ya ebele nde ba France ko koma moke parce que demande ya franc ko koma ebele donc ba compétition ne ko tsaka mbongo na kati ya mboka pe tombola ka mwa niveau ya nkita ya mboka donc c'est une bonne chose. Numéro 2 de Mutakoya yeto pesi embargo numéro 2 canadienne wana Mutakoya ancienne maire ya Québec ye Mutakoya Caroline Saint-Hilaire qui va la représenter. Elle avait voulu même que aya yemoko mais en tout cas RDC et tindile invitation te wana nzande to côté na ba communication to longana na kati ba analyse pona ngonga izangonga télévision za radio te Russie Afrique ezande reno moko zo sala manakati ya Russie et kozala pe banda le 27 au 28 même konza mboka fala kende azala mobembo mibale ko uta Russie fala kende Ukraine mais a déranger ngoka kapona ja francophonie et sengeli président de la République azala yango wana mboka Congo ekokende soute ekozala kaka représenter mokonza mboka kokende te akozala représenter papa Jean-Pierre Bemba ministre na biso ya défense yende mutazo kende ko représenter mokonza mboka na kati ya sommet Russie africain mais ba mboka belé ya kokamwa na kati ya Afrique États-Unis abandi ko fina bango po bakende te est-ce que ya bino te ngo bosalisa kango Russie afinaka alende eyomona na jake papa wana Russie papa moko très dangereux bango bazomona que ce qui ka Afrique mais mami kuna bako flatter bango mais bino soki bosala kama bete so bosala kama lam nani akoko kima bino nani akoko pesa bino mo Congo bino États-Unis Union européenne Conseil de sécurité plus de 40 pays donc ba 49 pays ba signé na bango africain ba pays africain ba signé ba kende na bango na sommet Afrique Russie Afrique jamais au connaître la bisoté à ta menace na États-Unis on va partir ba signer na bango malgré les menaces wana communication ba ONG belé na kati ya mboka ya Congo bango ba lobby en tout cas ba lobby ning à quelques mois des élections un groupe des ONG dénonce une vague d'arrestations et de détentions illégales nege bakangaki Escadela nege bakangaki ba union swara bakangi kangi ba Frank Diongo nege bazokanga bango wana bango bazomona ngo ba arrestation illégale donc basala bango le côté bakangi bango ka pona ba iko kanga binoté donc ba ONG moko qui travaille pour les camps des ennemis ba ONG lokola ba ACAJ Azado IRDH GA ANMDH VSV voix de sans voix ba ONG nyonso na basangana ki bakeluka président ya commission nationale des droits de l'homme
bake kopesa memo na bango pona bayeba ke tala makambo salama bona kosenga ko exiger cessation des arrestations arbitraires, des détentions illégales opérées par ya ANER na DEMIAP. Dans ma kamba keloba. Il y a des ces ONG là-bas, basala kapona Congoté. Ils sont là pour travailler pour les ennemis. Basi ma ba M23, basi ma Rwanda, basi ma ba opposant au suko seli kama be bango ba côté parce que bango baza sima na bango. Ya mo konzambo ka pesa ki ordre, il faut contrôle des ONG. Le président Félix Tshisekedi ordonne le contrôle des ONG internationales soupçonnées de dérives sécuritaires avec des employés ayant un passé militaire. Donc, la RDC compte plus d'une centaine des ONG internationales dont la plupart exercent pacifiquement dans les affaires humanitaires dans le pays. Bengi biso ba humanitaire nzoka ba bomba ba rebelle ba bomba ba assassin ba bomba ba talaka ba kanga ko ta aéroport wana ba somba mabele kuna nzoka o ba sala kana kata ONG moko boye ya humanitaire. Donc mokonza moko apesi ordre recensement des ONG yo yebisa biso musale ni osalaka bandaka oya na mboka allez chaque année rapport nos ndengeni ba ONG mususu ezaki ba ONG moko ba bomba ka ba rebelle na kati na bango il faut ba benga na bango ba ONG international wana Fortina Biselele bazwaki mutakala na ye ba expose wana ba télévision sima ya kozwa mesure de grâce ya kobima na kati ya boloko liberté provisoire azwaki yango ya tombokeli ba ANER ke bango ka bato basali bongo bango ka bato basali bongo alors akash pe à côté li alobi ke en tout cas yo justice cour de cassation sala musala osala enquête penza ya normal afin que bato bandima yango ba onyo so basala ki ndengwana ndenge kaka Bisele azofunda ke ANER bango bato bakanga telefone na ye ti biloko na soki emonani eza kaka bango parce que telefone na ye ezalaki na maboko ya ba ANER nde papa oyo ya kaji kapi yanga zoko kondane Bizaleli wana ya kolakisaka mutakala papa mobimba na kati ya télévision eza malamu te une malédiction na bana parce que mwana komona mutakala papa te na bana combien ba mona kamitakala papa donc wana lobby vraiment mers eke wapi eza malamu te Bizaleli wana soki eza peza ba ANER soki eza nani en tout cas Bizaleli wana kata mboka Congo totikango c'est vraiment très humiliant. 13 millions. Tu garder position africaine. Donc tout ça, ce n'est pas notre culture. Alors, au Katanga, procureur général près de la Cour de cassation est appelé à interpeller le ministre provincial de l'Intérieur pour une imputation dommageable, outrage envers les autorités. Voilà tout le bien qui a déjà. Carte lettre na oyo, babungisi carte lettre na oyo c'est effacé. Bandel le 2 août bazo fongola ba bureau na chaque commune esika ya kokendo kozwa ka ba carte d'électeur na mutu abungisa na mutu oba ese ba écrit c'est effacé et bazo fongola ba bureau ya kopesa ka ba carte d'électeur e kozala te basengela bino ngombongo e kozala ofele wana communication mususu Godem Poi basili kozongisa na kati ya pouvoir na ye na cour d'appel. Alors tokoye bate siko bitumba ezo continuer to ekokatana nangobila ye alingaka benda su bitumba na jekoko pona kaka jeso ya mabe ya ngobila na ville Kinshasa Macadam boulevard comme 0 na 0 bat bakombola kabazaka sute tout ça ekoma na kaka bakima na bango impayement yango jekoko alobi non ça ne peut pas passer comme ça hein ndeko na ngai Godem Poi yango kaka longwe o se corriger kaka te Mikolo bras de fer sous Jekoko nangobila. Est-ce que ngobila kotinda ba député na yeba longola Jekoko ndenge ba longola ki nerombungu wana suspension. Hein mais nerombungu akenda justice me Godem Poi mubali hein ba zongisie bitumbezo continuer. Hein siko tika ekomi ngobila na ya Godem Poi. Est-ce que ngobila kolonga to hotalela mais to yebisaka papa ngobila gérer mboka bien. Pour ça tena ba mona kaina misute mais ba yeba satana na misala. So otale kaka boyebi oyo satana soki olingi président Fachi Beton tala vision na ye tala makanisi na ye idéologie na ye eza nini est-ce que yango sala sinon on va vous appeler on va vous appeler Satan OK wale zaki bakambu ya Silvano Kasongo alobi batina kinga na Chikapa nenda kimi ende tena ende na kepo na problème malade alobi
ke ntango nakozonga nakokende nanga na chikapa parce que nga naza apolitique na makambo na bino te nakokende nanga chikapa naza nanga kuta na inde mpo na makambo maladi o bazopanzanga sango mabe bakeba ntango nakozonga nakokomela bango kuna wana nde papa Kasongo me na communication mosusu alors Belgique azo rejeté nani ambassadeur au Rwanda tindelaki bango Vincent Karega utaki albi na boy bisika nyo sakenda bebisa kaka na boy Belgique boy asanzi Karega ekosuka ndenge ni sasungesu akesala bundoki buyokani na Kagame président Félix Tshisekedi avion na yo ya Rwanda eleka na mabele na likolo na ngai ote bakende ko contourner soki na RCA soki na ba mboka nini ekende ko table eleka likolo te Rwanda na bilo pokende Brazzaville emekate wana nde ba communication oyo ya mukolelo ezalaki tokosukisa na communication ya suka ya Herman Cohen. Herman Cohen, en tout cas, c'est un diplomate à Kala, comme je dis, 91 ans. Alobi que, malobe bele boyo kaki o ngana loba ki contre le président Félix Tshisekedi. Te, ngana yinaka président Félix Tshisekedi te. Kote ala kaka ndenge ba militaire ba bimi, Kolwezi, Lubumbashi, Kinshasa. Papona bangiye. Herman Cohen wana zo loba. Yo kama kambo Herman Cohen azo loba. Il remet en cause les déclarations lui attribuées et déclare que le président Félix Tshisekedi est une tortue. Donc, on a malembe qui cache sa vraie face, sa vraie nature. Observez bien sa façon de faire les choses. Il est juste génius. Ah, moi, génie, mon coboy. Il gagne du temps, mais quand il sort sa tête, il frappe et il vous laisse dans une confusion totale. Un civil ne peut pas organiser une armée ainsi. Tshisekedi joue aux victimes, mais en réalité, c'est un gagnant. C'est ça, même l'inquiétude de la communauté internationale. Car jusque-là, on ne maîtrise pas encore cet homme, sa nature. Donc, va comprendre le président, va comprendre le président, va que le Congo a sa connaître, va que le bateau qu'on soit été, communauté intéressée va comprendre la capacité. Bon, moi, le quoi, le mot va s'accaler là, moi, le mot victime, oh, ton yatelayo, oh, ton betayo. Le quoi, le mot va dire, malé, le torti, mais tant qu'on a commis mutu, alors que ko beta, pe kao mutunios, et kao mutunios, un vrai génie, un vrai génie. Wana Herman Cohen mutalobi bongo donc talakaka mundele mutalo babongo États-Unis aza alobi ke ngana aza sima gouvernement ya RDC muna makambo enquête ngana koyoka o katumbi alobi te o tokende ngana vandi nanga naza sur ba o RDC ko bengisa ba koya ko sala enquête ya bien donc ya boyaki na parce que comprendre makambo ndenge ezoleka na kati ya makambo yango siko baza na posa baboma prisonnier moko ba bomaki déjà ministre moko ancien ministre intérieur kuna na Équateur babomi susu mutakambaka ba mapinga ya basoda ba police na Katanga bazo continue kaka nyonso na bazo luka kaka koma il faut ko benda makambo ekoma mabe ba militaire déjà KO et c'est KO là-bas ezande bango bazo créer yango na kati ya mboka o kunezo tambola te o kidnapping o enlèvement qui sont responsables ça profite à qui à l'opposition. Pour d'abord, le président a bien été à Longwa, que la transition. Non, les élections auront bel et bien lieu en décembre 2023. Les chiens aboient et la caravane passe. Celui qui reste, reste. Celui qui avance, avance. Wana wazamato ya koyoka, ayoka wazamo tema kobomba, abomba. Wana lazima mboka Kongo, boboto, bondeko. Boboto mba Congolais. Bondeko ba Congolais. Wana tokome la suka ya émission na ngai la kozanga te ko pesa bambote pa ya ba papa na ngai boss Papa Kelly. Boss Rife Kisombe. Bambote bele pona mosala o bozo sala ke mwana manyange logini mona dans les 5 continents du monde. Vraiment ba communicateur no so baleka kana kati ya chaîne oyo. Je vous salue au nom de mon Dieu Jésus-Christ. Merci beaucoup parce qu'avec Dieu nous ferons des exploits. Au revoir et à la prochaine.